Topesi nzela na bato ya presse. Kuna papa akutaki na mobulu. Yaya. Kimbanguiste oye! Soki okosepelaka na yo te, ah, yaya, yo yo oza kimbanguiste ya solo te. Kimbanguiste oye! Ba tata ba mama vraiment tosepela tosepela mpenza kitoko nzambe alingi biso mingi mpenza koleka papa akitaki na libulu tobengaka na mboka na biso benga kaka kizemba moni mpasi mingi bayimi masolo wana Bato bazali bayebi masolo wana soki bazali te. Eh? Bazali eh? Ye akiti na bere akendaki koluka nini? Moninga yo na ngai tozalaka na biso bato te, kasi sika to tokumba nani? Antuka ndima yango yo okomi moto. Batata mpe bamama, wana nde esengo, pamba te Nzambe akosaka te. Nkolo Yesu mbula 30 alobaki na ye likambo te. Na 1951, na le 4 octobre, papa abimi boloko. Alobi nsini nakokota lisusu kuna na boloko na bino te. Bamodele babangi. Gouverneur alobi moto boyi moto boyi lokola alobi boye c'est fini, akotia mobulu, tosala nini? Baluki nzela ale bino basoda bokengela ye mpenza, tokotala esika nini akokende. Kota na ndako alobi te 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 esili nga na bimi libela. Maman tata le 3 octobre 1951 ezalaki mokolo wana balobi eh bien c'est fini bakoboma yo. Le 4 ezalaki mokolo wana balingaki koboma yo na 8 heures du matin. Batata mpe bamama banda mokolo wana balobaki ete bakoboma yo lobi. Soko nalobi nakoboma yo, obomi soko obomi te. Bakoboma yo lobi eh. Lobi na 8 heures du matin babomi yo. Sika sikawa na 51 na le 4 octobre papa alobi na bimi. Asalaki mbola boni? Du 4 octobre 1921 au 4 octobre 1951 mbola boni? Batata mpe bamama, nazali kopesa mwa comparaison wana mpo ate toyeba nanu soko likambo nini ezali na yo na ngai. Nakanisi nazali na bakolege na ngai, tozalaki bana mike, bazali kaka awa. Ndako ya Nzambe oyo totongi sikasikawa emonanaka na biso na bomwana. Ezalaki ngai moko te, pamba te esika nyonso ngai nakotambolaka nazali na temoin, pamba te nalingi te soko ngai nakufi na ngai balobi ete papa asalaki boye, asalaki boye. Ndako oyo totongi emonanaka na biso. Oh. Mais na mbula ndenge wana na 1927, c'est curieux. Tomonaki Yelusalemi ya sika. Lelo tozali wapi? Tozali wapi? Bamama mpe batata, nakamati mwa ndakisa ya manœuvre de Kimaza en 1952. Manœuvre de Kimaza wana esalaki pasi. Batala na nkama ndako ebimi. Ale, tuta yango malamu. Tuta, tuta mpo munduki. Zero. Ah, ntango wana nazalaki kosala na mondele moko, pamba te azalaki moto moko ya mayele, colonel, colonel du Moulin. Eh bien, ntango aye na manœuvre awa, ngai naza na Kinshasa, amba te alingaki ngai mwa mingi. Pamba te amonaki nde gouverneur general akotia nga mwa motima, aye te ale alingaki ngai. Ete na tongo tongo alobi eh, Joseph eh, ngai nakei tumba kuna na na Kimaka, tokei na manœuvre. Manœuvre nini? Donc mwa moto moko aza kotia mobulu kuna, abongisi mboka na ye. Oh, moto yango nani? En tout cas cette fois-ci esili na ye kaka to encercle ye, tokokanga ye kaka, tokomemela Kisasa. Soki ozalaka tata na ye okoyeba ye kaka, alobi likambo te, ozalaka kaka papa papa akufaka soki oyo asi akafa te, bokoka na kanga ye lisusu, oza na mayele ya kokanga moto wana nde okotala kaka na koya na ye, soko na toye na ye kaka tokobenga ye mpo ete oya kotala. Nga alobi Kendaka malamu, bon voyage et bonne reussite. Akamati ba jeep ale bakei na Kimaka. Kotuta tuta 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 baya kobombarde ndako nini. Okende na nkamba ndako etelemi kuna malamu nde tosilisa ndako yango. Lokola moto yango atongi yango tomoni ye tokanga ye. Eh, bakei kuna baza kofuta na yango. Bakamati menotte bakangi ye na maboko boye. Balobi tika tika tokomema ye na esika tokojuge ye na kati na bourse bango mibale kaka. Ntango bakomi na nzela minote mondele bakangi ye na minote na droite, tata Simon Kimbangu bakangi ye na gauche. Bakomi na nzela, papa telemi alobi soko nalingi nabeta ye, ye kozongisela ngai ndenge nini? Ye alobi nakobeta ye te, pamba te nazali mpo na kobunda te, ezali mpo na kobunda te. Nde soko nalingi ye moko okangaki ngai, kasi sikasika awa ngai nde nakangi yo na loboko na yo ya mwasi, okobeta ngai mbata te, okwata ngai te, kasi na ngai kaka soko nakamati kaka nabambi yo kino yo, kasi te biso tokobundaka te, pardon, tokenda kaka melongola ngai na minoto fungola eza na yo na poche te nde pardon. Me ndenge nini obongoli yango ndenge wana? Bakokangaka Nzambe te. Kenda malamu papa, kende. Atiki ye na minoto na loboko, fungola mpe ebongi. Akomi na mbuka, bato batali ye, azali na minoto na droite. Eh, mima moto akangi yo nde baninga, tokenda, tokenda na biso. Motu wana nga moto nakangaka ye, esikasika akangi ngai, akei na fungola na ye. Ah! Batata mpe bamama, nazali kokamata kaka mwa likambo moko moko wana mpo ate boyiba ntina na likambo biso tovandeli awa. Banda ntango wana, ntango akomi na Kisasa, natuni boni na en tout cas tokoboma kaka ndako wana. Ye ndenge nini wana na moto apesi nzela tonga ndako ya ndenge wana? Mais mpo bomoni yango, soki bomoni yango te, ye tomoni yango. Mais soki tokomi esika wana, ekomona lisusu na miso na biso te. Mais soki tokamata bajumelle na biso, nga nalobi lokola bino boyebi kosala calcul, kamata kaka badegré ya jumelle na yo, yo oyebi kobongisa yango na bakilometre boni wana, bocalcule mpenza malamu po te botiere. Alobi en tout cas tokoboma ndako yango na ntango wana te. Mopepe ye namoni bafleur wana ezalaki wana ebebi. Nga natuni eh, ntango nini yango ebe mopepe ezali beta nanu bunduku na ye, eyo eza mopepe te, ebongo yo oboma Nzambe ndenge nini? Ale tika makambo na ye papa. Batata mpe bamama, yo na ngai lelo tokomi na 60 ans, totongi tata Simon Kimbangu na ntina na nkombo na ye. Totongi ndako, topesi ndako oyo na Tata Nzambe, na Nkolo Yezu, na Elimo Santu. Solo batata na bamama, na ntongo tosalaki cérémonie moko te, na butu nazwaki moyen te ya kosala cérémonie te, pamba te nalingaki ete nabongisa eloko oyo nalakisa. Nakoki kolakisa baninga cérémonie na biso sikatika oyo ekobanda. Bolembisa ngai, bolobi ah, papa mpe akamati biso ntango molai na nzala na makambo ndenge na ndenge. Makambo mazali ebele oyo elobi ete biso tozalaki na kati ya libulu. Lelo totongi ndako, tosi moto atongi yango nani? Mpo na nini ezili kaka ntango na yo? Mingi bazalaki na mposa Mpo ete bameka kotunga nanu ndako lokola yango emonani na miso na biso, kasi bakokaki te. Epesameli yo mokumba yango nde otongela Tata Nzambe, Nkolo Yezu na Elimo Santu ndako. Solo Nzambe alingi biso, baninga. Makambo mazali ebele. Nkolo Yezu atikalaka mbula 30, ye Mwana wa Nzambe, kasi on dirait azangaki pouvoir, or que pouvoir na ye ezalaka na ye, mais pamba te azwaki mosuni ya mutu, akomaki solo mutu, sauf ya masumu ye asalaki te. Mokolo ekokaki, abandaki mosala na ye. Tozala bana na botosi. Tala nanu papa Simon Kimbangu abandi mosala mwa mikolo moke bakangi ye akei mingi bayibi tata Simon Kimbangu mingi bayibi ye te totala nanu ntango wana ye azali vivant oka bamoni ye kuna Oka bamoni ye kuna. Est ce que komona wana ezalaki ya solo ou ya lokuta? Hein? Mais ye azali na kati na boloko. Ndenge nini akoki kotika ndako na ye ya boloko akende na ye soko na Bruxelles, soko na Paris, soko esika nini? Ye moto ya boloko akoki kokende na ndenge nini? Hein? Mingi baoyo totali boloko wana ye azalaki, okoki kondima te, kasi ya solo azalaki kobima na ye aye awa na Nkamba akuta bato mosusu baza kosala makambo ndenge na ndenge. Ntango akomi wana, batali kaka bapanzani, bakamati bunduki, bake koluka ye. Boya koluka nani? Oyo Kimbangu. Eh, kasi Kimbangu bokangaka ye, aza na Lubumbashi, aza na Elizabethville, aza moto ya boloko te. Nde tomoni ye, eh, bongo lokola bino bato bomoni, bokanga ye kaka te. Nde moye te batinda telefone kuna na, na Lubumbashi, ah, koko ndeke na yana kelele kumako. Eh, yo ozalaki na Nkamba, nakotalaka bango kaka lokola bango, me yo okendaki na Nkamba, moto ya boloko. Mokolo mosusu bakangi ye na Bwende, bakangi ye na le, eh, eh, ah, na Ekafera, bakangi ye esika mita motu moko. Awa tokangi Kimbangu, bokangi nani nde Kimbangu? Eh. Ye mpenza baoyo bamonaki ye nde oyo tomonaki na Lubumbashi, ye wana nde tomoni awa. Ah! Me awa mpe azali kaka solo mpenza oyo tokangi ye kaka kuna na boye nde balobi biso moko toza kotala ye azali awa, tokotala kaka sika ntina kokimela moto oyo baoka kuna na ekafela. Eh, bino bokangi Kimbangu, mpe Kimbangu nde ye moto azali na ngai awa, nde miso na bino makufa oyo ekangi yo kuna Kimbangu te. Basika nyonso mitano abe gouverneur akamati decision bon, pamba te moto yango azali kotungisa biso. Ngai nasengi na bino ale boya na Kimbangu mitano wana tokotala bango. Ah, bamemi ah, bakomi na ye kaka mbandaka bokende kotia kuna na kasho bumba ya malamu. Très bien, beta ye nanu batuta batu batala mosusu. Liyeso ebongi bakomi mibale tena kotiaka tokotala ndenge nini bakosala moto yango azali mobulu oyo ya misato aya me moto oyo eza ezali kaka ye oyo ya mine ye kaka oyo ya mitano ye kaka sikasika wa gouverneur alobi kabiziene kepura eh bien tokotia bango mitano na avion totinda bango na Lubumbashi batinda kuna nde azali kaka awa akimi na ye tinde te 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 azali kaka awa aya batie ye kuna ntango bakomi baza kokitaka moto yango vraiment aza mobulu ntango mosusu oyo azali bana na ye asali mayele bakonzi batuna awa eh, bazali kaka awa awa ebongo baoyo banani lisusu bokendaka bakomi kuna na Lubumbashi bakonzi wana bamoni nde yo ozali mobulu oyo bakangi lisusu kuna ezali kaka yo ndenge nini wana otuna ngai yo otuna Nzambe te okotuna ngai tala kaka bango baya tomonana bon ntango bakomi bamemi bango na boloko bake kofungola ndako moto moto abimi batala bazali kaka mitano bon yo Kimbangu mpani osalaka boye nasali nini oyo nani esilaki moko tozoyatongo Kimbangiso ye bamama mpe batata ezali ndoto te batémoin bazali batémoin bazali solo Nzambe akosaka te ntango alobi bon tia bango mitano kuna na kasho lobi nde tokokata likambo na bango mosusu alobi e soko totii bango esika moko toyebi te soko likambo nini koyela biso a bokenda kobongisa kasho mosusu nde totia kuna bamosusu balobi te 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 bango mitano na ndako moke wana bakotikala kuna lobi nde tokata likambo na bango lobi na ntongo balobi tokotala esika bato bana bakobi baya kokota na moto moto wana na ye moko yo e bato mosusu bato ya mfumu na bango nani oyo Kimbangu bongo ngai te okende lisusu Kimbangu mosusu oya koluka Kimbangu mosusu wapi Tolandi difficilement mais na banza tozui mwa likambo surtout oyo ye alobeli ete ndako ya Nzambe ayaki ko dessiner yango et que ba temoins mpe bazalaki oyo toyokaki na mardi oyo eleki ete ba tata Kimpua.